Salut, salut chers téléspectateurs, Balandinion c'est Aquastar TV. Votre humble servante, Nazawana, Kandena Lobaka, Naritma Koba, Yamusile qui était pour Musile qui était le Kanda Kunambango. Na cadre kaka, Yamusala, Kandena Lobaka, na kota kota, na kamera zawana pour Nabino, na associé nanga ingénieur Maki Matumbu, Babiwana, Yaloba Mingi Zate. Toza awa na commune en Sélé na quartier Inka bomu na place on des arts toza awa pona kotala musala o mama de mama babiye mutu mikolo akangi bama kenyo sobotsaka na elorote bokenda na bino pa mama to ozui ayo na TV oto makela pam o se pe bat malonga te donc babina métier traditionnel maman to de fin boni mama bien maman nangai na mona kaka awa masolo nyoso tu efandi awa yange ezate ke nakenda zamba nakenda koluka bakisi kuna nakenda koluka bapigime kuna te nazaka na bapigime na ngati retere potenge to nakendaka bazali wana biso to sesa na matiti o eza mobesu o ese kauka esila ngenge te naza na batu na ngao pigime moto nyonso mona apigime te ya profiter ko mona pigime abisaka matiti na zamba maman to koma wana to kenda malembe donc lelo penza na balandi nyonso ya Aquastar TV toza na maman to na fse bino na kombe pi na komi toza na village na quartier Inka na commune en Sélé et sika pi maman to asaira musala na ye na plaza oui so commune entrée à plaza ozui ba moto wana obika na okende pa maman to ayebani partout yekutani ya samba te waka ibenge maman to musala na yo na ba pigme biso ba pigme bazalaka na forêt équatoriale so yo ba pigme ana Kinshasa maman to ngambute mama ba pigme na ngala uti na bango tina sidu bangi nazala na bango kuna sa musana kataka ti ba bangi ti ba wapi bato balanda tina zamba bato balanda ngonga olanda ngai yango na boy na bofuta ba bie banini na sina komisi retere awa naza na musala nazo sala nyoso soko moni no papa pesa yo mokongo ngonga ngo ya koya omoni yo za jeune fille libale zo zwa mate ba difficulté ya nyoso yaka nango yo mama obota mwana no ba bia za ndoki obwaka ina nzela yelanga ye na kwata keloko wana o récupérer mwana yo ko bwaka no mwana te so ba bebisa mwana yaka na ko soigner ye kindoki wana na oyoka ngote na olongola ngo na minute. Mena mama anto batu basala misala lokwa oyozo sala ba malade oyo traita babenga ba banganga est-ce que yo kangote mama nga nazo sala bokoko o bino bozo négliger ngo na RDC partout bazo kumisa bokoko na bango nga nazo sala bokoko na nga nazo sala bonganga o boyeboye te nazo sala bokoko penza o ezalaka na kati ya mboka o bino bo négliger ka nga na boy na négliger ngo na bateli ngo pona mwana mboka nyoso moto souffrir te na komi na kati ya capitale ya Kinshasa o asengeli na nga azwa biloko bokoko ya solo bakisi ya solo eza awa. Maintenant, pour expliquer landino sur Aquastar TV, malade nini penza o pena yo soki muta ye peno beta ngo dada. Mama, yaka no kana kako bota, ozonga no à l'aise. Yaka no na ka o hernie salinga bo ozonga no correct. Yaka o baba minga mbasu soko sali une semaine potane kaukite lobezanga mama ntote. Yaka na potana o potana nga caster o boy. Yaka na ngonga na otala ngo soki eza kase to kase nde na koyeba ngo na ko traiter yango na zape na bato na sina traiter bango bafandi o pese no yaka ka lelo soko lali pongi na butu te o boy koya naza makambo bele na kwa mama nto musala kitoko ba témoignage ya malamu pe zali bato nyonso bo olanda biso olingi okoma esika mama nto aza eza ngo pasi te twana biso kana na Kinshasa eza ngo place kobunga te donc okomi kana plaza eza outil victoire eza outil centre-ville eza outil rond-point ozwi kaka transport ya Kingasani à partir à Kingasani ozwi Kinkolo biba kitsa on arrêt na station na plaza bata moto bazana dès que komika wana ebisi kaka muta moto memanga pa mamanto donc mbala moko ya na yo to ba ebisinga ke ba oto yoka ba ganga wana ba yaka pepa na ya solo mama nga nazana nga awa mba musuba yaka ka pesa nga matiti mama matiti esalaka nini mena oyoka ya koma ko traiter
atalaka na mozindo te me atala me ngai na makambo eza ya molimo ngana olobelo yaka na yo pesa no ka droit no fanda na koyebisa yo oyo ye nango na kosibiso eloko te ka ndenge ofanda pesi nga droit na bandi ko détail oyo ye po nango et puis naza na ba pigme na nga si place baluki pe solution to salio cérémonie 5 to sala yo a prière to 5 to sala yo mba moko zui solution to mona pe ba pigme na sima bo pusana ko papa bo pusana to moni ba pigme na ba makasa toza na matiti na biso tolukaka yango Kishasa ndenge eza Kishasa esilite Zamba eza na Kishasa monene kote ya mai bakasa ezali kote ya mokili bakasa ezali bapigme na nga bakotaka na bango Zamba ekobungisa bango eza te po bango baza bakolo Zamba matiti to osengela nango pa okende kobimisa yango pona moni bayina matiti awa oyo eza bakisi mobimba mama nto asalelaka botuna ngai nini Maman toi le bina molimo awa akoloba donc ngapende na eza pona nini omoni bakisi oyo yo papa kima yo na ndako amona yo mabe eza mamiso eza ya milimo mabe kaka matiti oyo na usango na mélanger na biloko mosutango na osailo papa atakendaka akozonga atakenda boya yo kendo sa mariage akobwaka bage wana nga nazoboya bo souffrir na mboka oyo na boye babotola bino mabala na bino boya awa ça tombe bien le quoi na zape ana na ba pikni et akwa monoli na kesido soki sidu bang na yeka pa maman toi mbala moko na moni ba pikni papa boni alors to moni ona makasa est-ce que bino pende boza bobela so to bela rate pona ni to za bakasa na biso to laka ezale donc soko beli ka olieno makaso biki papa est-ce que bino pende bozabwe ki mobali ya biso lembaka te elembaka te pona ni ya biso telemaka elembaka te pona nini elembaka te po eza na kisi oza na bakisi bino mo boye ok merci chers téléspectateurs maman to adresse na yo et puis numéro à téléphone poto kende ba moni batu bafandi wana baze belé pona ba témoignage batu ba ya malade baza wana bazui balobiko to koma wana pona ba témoignage ba témoigner pona musala oyo saleli bango numéro na nga ya téléphone 085 62 40 39 na suka répétez 085 62 40 39 na suka. Et puis adresse tozawa. Yaza na numéro ya Vodacom ezali. Pesa na Vodacom. 082 73 94 517. Maintenant adresse mutu mususu akozwa numéro place oyo peno sala musala ezawa. Awa soko olingi okoma awa yokanga bien. Soko oza kote likolo ozu camion oyo ezokende soko mina passe ko ozu camion ya Kikol. Obi kitanga na station ya Plaza. Tango kiti na Plaza. Ozui mwana moto obi bokende kotika ngai na kote ya concession mama Yvonne na kati na nzela oseya bakoya kotika mbala moko tuli na ye pa mama nto okokoma bana moto mosupe bayebinga okokuta pe pano na nge eza na nzela wana oyebisi ata mwana moto moni mokolo moto oyo mokolo pano oyo bokomisa ngai pa na ye. Merci chers téléspectateurs, merci na balandinyo sa Aquastar TV, na banzi bo moni mamanto, na banzi bo yoki mamanto. Oza awa eloko na musanga ba pikmende ba okota bazoluka kisi na zamba awa. On dirait ka na forêt équatoriale. Mais toza na biso ka awa na Kishasa na zamba mo quelque part ba pikmende ba oluka penza kisi na ndinga muketa. Kande ba okota. Lanzi bo moni to uti na kati kuna, to uti na zamba. Place où ba pikme bazo continuer musana bango ya oluka ba kisi. On ko zo ba témoignage vivante ya ba maladie o maman to a traité na moni maman nanga awa mama boni santé bien to moni o awa pa maman to oyaki maladie to enoka kotala na yaki maladie babokela nga maladie a pese na sali nango 2 ans nazwaka solution te tangu na ye nakutana na maman to na zui solution abandai kupe na otambola na njela bwe mai ezotanga batu babwakela nga soyi mais tango nakutana na maman to na zui solution na zui pe mobile kala te na obala Vraiment félicitations vraiment la maman to ba maladie mususu batu mususu ba traitera ba maladie mono kepa na ye
a traité après et kozonga maman toi traité ezongi te tante ka ndenge nazali soki na yebiso na minute nazala malade apesi ondimango ondima te po poussa na penzo tala tashi moko ezate eloko moko ezate ngai yo na telemi ezonga nango pe te esila nango epa maman to solution ezali pe bazana baka lolenge yo ozaki nango o bazolanda nga na minute o aza amoni te aza na kawana o ebalade apesi o nzoto ne ebeba aya epa maman to azwa solution na maladi ne o aza nango maladi na yaki nango mutu ezalaki nga malamu te mutu ebuje ngai lobango bien ozaki liboma nazalaki liboma nazolia na fulu batraite nga nakebisika ebele malopitali bakampisi nazwaki solution te ntango nayoki kombo ya mama nto nde nayaki pa mama nto atraite ngai nakomi kolamba fufu ngai moko nakomi kolia eloko donki kimia oyo esengali nde kimia soko oye pa mama nto antuka fin ezala liboma ezala maladi nyonso pusa nawe okozwa solution Mama Sandra tomoni yo na bana awo tika bango na ndaku te nayaki na bango kota mama nto na boti 8 fois na 8 fois na 5 bakufi misato batike na bina kima na bango kota mama nto Sandra olobi ke bazalaki 8 et 5 bakufi bando kufa poani baza ovimba mai na kati ya libumu mwana aza kovimba mai na kati ya libuma le soki eleki bakufi o batikali na moni te na kofanda su na bango boye te funa ke kota mama nto na sali kutu na une semaine te na 2 jours kaka babiki na bango en tout cas mama nto soko komi pa na ete yebake pa na yo esili mais soko komi kota mama nto en tout cas na salaka une semaine te kaka 2 jours bana ba changer bana bangoyo bana 2 jours mai tout na 2 jours esili bana bangoyo bozo mona bana oyo baza bana moko bauti na kati ya liwa me mama nto abikisi bango mais soki omoni mwana na yo aza na malade ya kovimba sala mbangu koma kota mama nto soko bote yaya mbote mama boni naye koloba naye kopesa grâce mama nto asaleli ngai na tambolaka na Kinshasa ata mbai moko tiko déranger nga nzela te naye pa mama nto asali nyonso tala nde nazwi libala tala ndenge mbala ko molengela nga yaya nayebisi yo mama nto asukisa yaya bana Kinshasa boyebele nakomi na sele na place pa mama nto asukisa ya soki obalaka te soki oza libabe soki bakanga yo na famille yaya mama nto asukisaka nyonso yaya sala makasi pe mama nto akomi na sele na place ayaka yaya ovai na ndako omona age eleki okomi na 40 ans obi te mpo na nge esili so oye pa mama nto nano esili te baobenge mama tout est possible lobiko eze pa mama nto donc yaka tokontinue batémoignage mama mbote master tomoni yo awe pa mama nto obelaki nini ozwi lobiko yaya yaloba mingi eza te mutu koloba mingi ana esalaka eloko moko abie te obi na mitumisa makasi mpona nzoto na nga na famille na nga libota na nga mobimba esalaka nga mpasi makasi natambola na nga partout nga naoleka na nga fimo wabetaka lisolo moko mama moko azala na kati ya kinguna na nsele biti mama tanti eske yaka nano nakompaka maoloba te ata mokie na wakata ndambu yebisaka masolo wana abi na nga tantine kitaka na veni nsele omona mama moko azana komone mama nto mama na ye nde fin soki pe mama na okisi onini akosimba na ote kosimba pamba na lobiko za na kati na benga mbani na toyena mbani na ngai kuta boya kikutu ebi papa ko boya te lobiko za pa mama ntokuna soso kete ba fimba ba benga na ndako libalati mundako ebongana mwana sa mwana na ko vivre bande ko bota te mama ko bota senga pasi na tamboli mingi tindi moninga na temi boye na simi mabota na ngapo na mama nto eloko na lati bato baseka nga mingi na bise nga na kolata ka alliance eloko sona lata nkaka sa mama nto na ninga lata ngote de na komi popo na mama nto na minga koloba te mama na afin bino bolandi ba témoignage ya maladie ya bato baza guéri et pas mama nto babi mama nto mama tout est possible Star TV mama nto azaka pona bana basité
maman to aza pe pona bana mibali poto moni awa preuve à l'appui papa na biso aza pa maman to boni papa Madame ke maman oye pa maman to oyaki na maladie nini obiki to nano obiki te. Bon merci maman naza accidenté baninga nanga presque belé ba binga na sala accident nazalaka plusieurs fois donc na sala un mois te sans que na bela donc faut na bela donc moi na sala makam na sala na ko sala souté alors na kinda na hôpital bon justement muninga nanga mo mema nga pa maman to habité to komana na place na Kinkole nde sikoyo okozwa moi traitement moko bien pa maman to de na tsaki pe ba douti pour nazo fanda raté donc na un mois il faut na bela au plus moins 3 ou 4 fois donc fièvre moko boki ozo kokati bon na ko mona ki ezaki kolonde zo déranger ngai lokwa baninga ba salaki constant nde ba memenge pa maman to comme pa maman to asenga nga meka ko senga ba demande na ye na boya ki te pona na yeba ki na za besoin lobiko na ndenga simbela ki ngado moni na zui capacité ko la tarape moi ketch moko boye malgré déranger kanga na la tarape ketch ni na za boye ba yebi nga na ba camarade nge belé na ndenge choc déranger kanga na lokolo naloba na témoigner nga pe na témoigner et papa za na boyino la komona na TV abi omona na été ayibisinga ka témoignage na privé nga na oloba kaka et ye azaki na problème moko na mwasi ne banda oyo kanate donc so commitant lo bango sa feti papa kuna moi ezati donc mwasi kuna azalaka kanda so même simi papa kuna moi ezati donc ayeke pa maman to et azui pe traitement na ye azui ba kisi na ye mais na la mwasi ne yo wana boyoka oganga wana mwasi ne donc feti ezongi normal papa zongi normal donc makamne ezongi normal. OK, merci beaucoup. Nga kombo nanga Jackie Gindo naza secrétaire ya maman to. Effectivement naza petite sœur na ye abandi musala na ye banda bomwana yango moni tozo accompagner. Et pas na biso ce que yé en tout cas aux ala décider quel que soit ba maladie ya sorte nyonso ozana ba problème spirituel yaka ba ko expliquer le problème non pour le traitement sans problème. Maintenant ceux qui mutaye pas na bino ba conditions za kanini toza vraiment na ba conditions te comme que okoki ko lexa mutu bien ni ezate conditions zaka oye o sombi fiche na yo tant o sombi fiche après fiche au petit droit à consultation au côté pas maman to à ko expliquer ba problème na yo comme ça to petit ordonnance de to bandi traitement ele baya awa baya ki kao ba zongi o eza na ba témoignage ba moins bosi bomoni eza na ba te belé quelque soit na ba pays étranger to sala kana contact na mutu nyoso oza na pays étranger au bengi biso to rebisa yo qu'est-ce qu'il faut faire pour ozala guéri de to zaboye tozalaka na capacité ya malade ata ya maladie moko te donc tout même les spirituels to ko traiter pesi adresse et puis ba numéro de téléphone ba tout ba ko zala azara mususu azara nzinga ko koma mba musu bazara musike senga ko benga biso toza précisément na entrée ya plaza par quatre na niveau ya plaza ce que lingi okota chez biso ozui mwana ya moto okiti na station plaza ozui mwana ya moto oyebisi ye nazokende kote ya mama to na concession ya mama Yvonne mwana ya moto akomema yo tout droit chez mama to donc eza place ya kobunga te soko okiti na plaza oza na France ozala wapi zwaka ba numéro ya téléphone nanga wana okozwanga bakise kolando esiko zali soko bina salisa yo eza espirituel nga moko na kosala ngo na modèle na kosala benga ngai to kosolola o eza kati na yo na koyebisa yo okozwa makamno na maboko nazo sala bokoko penza o bino boyebi o ezalaka ya bakoko na biso ndenga nazo salela bokoko wana komitungisa na maladi no kofana nango na ndako te oza na moto no azaka polariser longola motema ko longola motema te memela ngai akozwa solution azandoki obwaka ekobwaka mwana te yela ngai naza mutu nazosala bokoko na ko neutraliser loko wana na kozwango mwana no akotikala ya yo nga na kolongola wana mwana no atikali mwana na yo
otiki ye oyebi lobi ya mwana wana te ozobwaka ye ozo négliger ozokomisa fazel na ye mpo na kosukola bana nyonso oyo bino bobwaka ya mabe yelanga bango mama to akosoigne bango 565 bandeko na ngai atoza na mosika makambo nde esimbaka te oyo bakanga yo na famille kokata likambo te ibenga ngai nayeba esika eloko nini ezali nakende okata lie wana yozala bien oyo bakanga ngai makambo na ngai ezosimba te oke na bamikili mosu ya mindele bapoto bawapi me makambo kuna esimbaka te ozalaka te naza na poto me eloko malongo eza te benga mama nto akokata eloko wana bafamille bakanga wana facile mpo ozala lese komitungisa na eloko moko te oza na kapota na yo okase obozo wumela nango tika ko wumela na pota no la bisika eza yelanga bapota wana eboya kobela wana bomemelanga yango bomemelanga bapota eboya kobela bamutu ya bana bino etambola kesalaka te bana bakende bafaze yelanga bango nazongisa bango na ndako oyebaka esika mwana akende te yaka wa tokoluka yo komona esika azali mama to ayei na bokoko obino bonégligea mama to afandisi yango pona kolakisa bino te aza na bolingo na bino nasalela bino makambo oyo ekoki ya bokoko makambo ya molili ekoki na molili yelanga biloko wana nyonso na kosala yango yo papa okoka na mbeto te yo chauffeur obuka na lokolo okoka lisusu te yaka na tongela yo mikuwa tika kokendo tia sima yaka kana tonga mikuwa wana bato nyonso baza na badefo yaka awa omona ya yo fara kowumela na ndako te yaka epa na nga ndeko ya mwasi yo ozotelengana wana olinga mobali oyo apesaka mbongo olingi mobali ya mbongo me apesaka yo te yaka na fungola yo eloko ekangi yo ozala polele yo pe papa na musala ofuzwaka musala bokala te balongolo na musala yaka na sisa makambo wana na bandeko na ngai boya bonégligea bokoko na bino pe ezobetaka bino boya na bongisela bino makambo na bino mama nto tozomona musala kitoko bato bazoya na baproblème bazwa basolution osali combien de temps na musala o ngana bandi mosala na ngai na âge de 8 ans ndenge nazoloba awa na batv bisika bato bayebi esika ngai na botama bayebi yango bakokonfirme yango wi ya mboka mobimbe yebaki yango bongo nga na kendo senga musala bote musala ekitelanga bukoko nange ekitelanga na âge de 8 ans naza muke nde na bandi kosala musala wana eza te ke lelo oyo ozuka matiti no boke obi yo po sala ka musala bat baya te yange eza ya bokoko penze ekitelanga na âge de 8 ans bato bazalaka na mboka na biso bayebi ke mwana oyo makambo na ye ebanda boye ebanda bo bayebi yango bien. Maman to pourquoi pas te osukisi la tiango kafuna na mboka na bino poni na oka oya Kongo Kinshasa oyo osamsala oyo eza pays na biso mboka wana eza mboka na biso mais oyo eza pays na biso bato nyonso baza bandeko na biso il fallait to sungana kana limboyi na bomba biloko nanga na se na ye na mboka po bana Kinshasa ba souffrir ebele okokende ka pa moto azwaka matiti mibale oyo ayebi paso ke ayebi te oyo eza bokoko penzo eza te soki ka moto emonani na ye na tali nde kano na yebi te kano eza bonde na kina luki kisi na yo o esalisa ko na zamba na zana bato ya zamba ba okende ba luki ba kisi na to sali mosala na yo o esengi te esunga likambo na yo wana papa yo zalaka omeli biere moko oki kotonda na libumu na yo okoka kolia lisusu te yaka na sisa na bimiso bagazi wana ekangama na libumu ozala lese o malade ya ndeke nayebisaka bino ngonga nyonso tu malade ya ndeke eza moko te malade ya ndeke te malade ya ndeke eza na basorte ebele yakanga na otala yango na oyebiso eza maladi boye oluki position nango na sali esili papa na ngai kotikala na ndako bongo te yo mama papa kimaka yo na mbeto oyebi tina te yaka na soigner ba vis no eza kolemba papa azokima ba frene eza kokata na azoka bien te yaka na zongiso na esengo ndenge mwasi azalaka etire teza pona kobongisa yo mama pendo zonga na molongo lokola bato penda bazalaka mundongo muta bota makazaka mutu muso ata botami azana de verger te me ba okute ko aza vierge aza de verger mama yo avo regret olelaka libumu na yo omona ba règle moko ya solo ya eza mwindo yaka na soigner yo libumu etungisaka okaso zukise kati simezongi yaka na sisa ngo tina suka yo pen pona ozwa mama nto bozwa ba numéro oyo 082 73 94
517 numéro wana ata na WhatsApp yokozwa no ngai soki oza na Orange 085 62 40 309 okozwa nga soki olingi na ficelle 0900 23 74 62 okuwa na mamero nyonso na okozwa no mamanto mana ngai ye balanja Aqua Star TV tambola na mokilo mona makambo bakosaka biso toyebaka te nga lelo penda boyebi nga naloba na nga vérité nga alobaka vérité so na lobi vérité mpona banga na ngai te naye kodécouvrir makambo maman to azosala Maman to solution na bokono na bino Maman to ko Maman Cecilio